Non, mais tu le monde. Ouais, ouais. Je suis dans la mouille na boutou na fandi boye. Télé à YouTube na côté na émission de qu'on a yo adoyule. Adoyule on a passé mbote. On a moni Bill. Hasta l'émission. Petit frère dans la vie bon, faut na tala. Na côté na otala. Obi ke tanga ba et comme la place ba tourner comme ba Bill ozwango ba bina mi pesa ngonga moko avec audace. Non na kata télé na suite émission là tilo na tala télé. Je te jure normalement na les lettres na lela. Oh. Serge Olenga masala biso. Yende mutu tanga ayoki Bill azobwaka abi ah ye moi na azobwaka on dirait azobwaka on dirait Bill Clinton. C'est quoi Bill Clinton comment ils ont Bill Clinton ça combo ya tout kalu jibana kasamba ben Bill Clinton mamso ben Bill Gates. Donc comment Bill 16h na bongami na ki oluka Bill pa na bango. Tant que ne pas Bill pour la Bill les qui ne petit climat connaît français. Oh aboka la BCB jeune. Français petit français avec 8 ans 11 ans français moi na OK. Soit moninga azobenga mama na bango. Mama mutu ya ozoya dide awa kende na musique yeyo. Ouais qui va travailler. Maman wona ndinga. Ah c'est placé. Po nanda no bazo pekise abadi mama musique sika. Balingita sala musique akende classe. Si on a vu tant oublié la hôtel masolo zobita. Azo reconnaître masolo zobita solo. Papa, papa. Non mais ton histoire. Kutu Bill avant que tu n'as joyé wana. Des arras sont répétés, tu n'as na kena tike jour sous na presque ça vous tozo katisa. Na rappelé que tu es le bon niveau. A vivre no ba soutien. Tu vous katsa prince, c'est Bill. Mais ba jour sous répétés, le Bill na vie, on a fait na musique. Na tout n'est pas na ligne. OTV famille na biso souffrance et négrito. Là il faut attendre la classe. Il faut aider famille na biso. Mais ngape on dirait on dit nzambe asa la rara nzambe obimelo boyete arolobela à travers un moto. Là c'est Bill. Mambo sala oyo ata Genevate. O rosala mamba danger. Rex Bouloukou, casque bleu. Brice Kouka, contrôle, diamant vert. Makonda da Silva, de Genève. Djenga Samuel, Maître Chameau, les Batman. Sandrine Queen de Kimakuta, Mamae. Fais à la star. Pessa Samoui. Mambo de Diblin. Le roi Carlos de Lausanne. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du José de Vandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du José de Vandagon. Teddy Mola. Ouais, mbote da bande kono sola ndaka biso na Teddy Mola TV. Teddy Mola TV tozana pona bino. Merci na bande ko to ba soutenir nga na mabondeli ko partager l'émission. Merci na bino. Grâce na bino Teddy Mola mokili mobimba. Tozo bundaka musala malem beto baki musala otito ko koma koko. Parce que musala chronique atana kena Uganda na musala ngo. Atana kena Kisangani, atana kena Bikoro, atana kena Bandundu, atana Bakongo na musala ngo. Nane sengo ya kozalande ko ngai Alino Star émission de lekalekawa comme on est en maito. Alors le roi bino tinenga lukela biso Alino Star na zuye. Asava icône vraiment musique. Il est mieux placé, il faut expliquer bino qui est Alino Star. Merci na bino bo s'abonner massivement, ma bondeli na bino pe. Bo za ngate ko tshepso na bondeli parce que musala oyo moi mécano za rebelle mais biso za kaka elika na Nzambe. Alors TV biso TV za te ke muto le interview pa na ngai na noka ngai na makasi lo baboy koto zo kosa non to lo bango bien attendez là le kona na frère na lino
soki akosi ki oyebi ki akosi oza mwana quartier na ye obeta na ye oza na droit koleka ata so boleka pa na ngai okoleka pa ba conseil musulu ko na ndu ya manwa okoleka papa pigen okoleka okosala droit de réponse so beninga na koya alors nga zana teke biso zana ndeni yo otika kosa ndeni otika lo babo non mutu nyoso a obeta histoire ya yebi esika yo moni ko contraire nde par exemple na ndeko nga lino na lobita kosa po ba réclamation zo ya trop mutu ya beti histoire na ye nga na yebi histoire na pe tanto na zalaka na ngate siko na ndo yebise ke ndeko zo kosa nga boye tout ça o yebi ke azo kosa oye oleki. Merci vite fait na pesi bambote na bateko ba soutenir biso tozana iloko ba pesa bangote to pesa bango bambote ya Jimmy Mbunda ya Kewe na pesi mbote siko ali mon frère na pesi mbote na fina nga blesi mongo kama lemba na pesi mbote ya Mobimba ya Jean Musafiri papa Jean Musafiri ya Mobimba na pesi mbote masamba kinwani la voix spéciale du chef mbote na maître Gege na États-Unis wana mote pela na pesi mbote mbote na Washington grand pays 4 fois prêtre na miniki wana merci Biga Sumbu merci na yo bibi Chiluka na Kulumie Aniris Jidas Ambenengeso de Midie Alba Mongulu merci Jessi Mokuyu merci Bozava Ebele Bolinganga officier supérieur Make Balosa Mokonzi Bone na Braza général Patience connaît Dani Oleko force de frappe Oloba te dit kombo ya Lino Star etangami trop photo lukaye le to zana liga on ta vérité ndena komoneka attitude de on ta vérité to solo ma Ebele o itali carrière na ye et puis o ba benga biographie donc il a bobande mboka ya biographie o ena biographie mozo kosa so kosi la biographie ba ningo bokola na bango bazali sans plus tarder on peut s'inviter dans la montée boni corona besila na ngwa Teddy Mola tozabe tous Alino Star boni sate toko magazi obi ça se peut pour les laisse tomber et tu as non manilis tebe obi ke voilà babindo balobaga do so ga do moi obinga noko photo teki toko na anoko pio pio wala babindo balobaga babindo menduko bote félicitations à Balsé moi merci moi félicitations donc ya biso oui donc moi biso plaisir à bala ki babindo me pese ombote to pese bote aye alobanga noko pio so ate photo la binoko photo ke leki ko na noko pio state lopi ngape pio kaka ouais qui c'est donc toujours aspect on de tout il y a jamais fait ça voilà sur les amis nous les baby papa mais pas tout dans là aux bêta japon fort Yoshi au police Yoshi c'est Yoshi ngo bazon di mewa Yoshi solo papa pour Yoshi ça coûte Yoshi o ngana eza catalogue omoni moto ayebi Alino Star ayebi Alino Star petit na ngai Mbango Fabrice Mbango ye donc lemba na lemba donc mote na ye place na zayi ne mtawi sabatu ke vie on a beta PSP na donc petit na Fabrice Mbango petit na Jordan ba on débat yi makambo donc muta oloba ndenge na ya lobi mais biso pena to beta pièce autour du jour so batandi to kenda to sombi ya merci Torobet attends ma bela oloba donc Torobet va étape wana mais Alino Star comment on Alino non prénom non eza Alino non Alino ezaka ba camarade kombo nanga pena ya papa na mama ba botelanga Arzalin eza na latin Alain ah bon donc kombo nanga Arzalin Alain mais tango yena ndule oyate ke ngaza Alain et simbate ba ba massa ba Alino kamana nga Ben Mbievanga na Genève yende mtu azobenga minga Alino yepe mtu azobenga Alino Star donc soki kutu batu baye na palais baye kodukanga na palais Alino Star aza jonsu baye parce nga ndaza mwana kasavu busando soki donc baye na palais parce que est-ce que na ozala et pas ba koko na ngai ba koko batu bon mutu tabenga noko na mais ba ko ba nga ezaki ba ko ba na so baye wana Alino Star jonsu soye wana ke azobima na voiture ba Alino Star aza papa Alino Star aza awata babite toza toera awana ye voilà comment répondre abita aza awate babia aza awate mais ba petit o azaki wana skodo ya palais ba petit sœur babite kasi Alino te Alain comme Alino Star
Kabo bengi la bango yekas. Na mona ba benga nga obima ko ba yo ko Malino Star. Ngabi atemi kana sekina nga kenaye. Mbala moye bu azwaje. Do so ngati nga Alino Star. Yaka nanu repasser nga chemise on lobno ke musala. Ah bon? Donc comme Malino Star ezali bon. Ah ouais, merci. On moni que ba camarade mba. Nazaki na raison là tout na. Donc comme na ngai Alain donc non nga do ya famille. Vanga donc comme papa Zali Salvador comme on a monté au grâce à tout Vanga voilà comme on peut côté donc il y a ma père donc mes mères n'a Munyanga donc Munyanga peda il y a Munyanga peda Munyanga donc mère a Munyanga père n'a Salvador Salvador Batamaza Congo ah na pesi bana Batamaza Congo ah bon ah Salvador azamusi Lendi. Ah ouais. Donc, vous n'avez qu'un peu de village à ma père, vous n'avez qu'un peu et pas ma mère. Donc, le village n'a pas de nom, Manianga, n'a pas de nom qui n'a pas de nom. Donc, il y a un fait manquer, on a un docteur, à Ebi, donc Macambo, tout. Voilà, merci beaucoup de découvrir le village de ma père, ma mère. Oui, ouais, c'est important. Là, c'est au pouvoir, n'a pas ba village place ba père ba uta place ba mère ba uta na découvrir moi la muké parce que nga l'air donc na bandi goût ya ndule chic na travailler sur bien té son père a fachaki pour père zaki commerçant na ba Congo singa yo il faut dire kuna po otanga kuna parce que yo awa ozokoka chic té a komisanga na nini ma ngembo na kina ma na kekuna na travail mais tamo bo père za sur na te azongine do Angola na zali obligé ya Rolanda père do Angola au côté si Angola na qu'est-ce que et comment si ko hermona na Angola hermona na ki hermona na Angola hermona na ki parce que papa aza angolais mère aza congolaise donc na 50 donc ndenge na niveau ba 50 na kinda 50 kuna 50 bana Angola donc vraiment donc en cheval si mais c'est ça donc mais place qu'on a bandi vinanga ya ndule na banda ngona ki neti mwana muke to ko takala biographie no bala moko na banda na ki neti mwana muke ba groupe mike na ki Luanda na koma kuna Luanda bula père on va na bayoni ngale na ye Luanda na ina palanka eza pena ba sharp ba donc ba tol pas moto yo a ti Luanda wana na 91 et na ba 91 na ouais donc non des zones là non terre yangwa voilà c'est beta na côté kuna kasinga ya pena ke ba rouge kapé ba de rouge ko ko comme ça soda nga sikoyo papa sikoyo pasenga et pas là papa kulutu papa leka azala rade donc biso donc et pas ma père ou toi ça papa donc différence ça a été ndako tuna kendaka na c'est pas na biso papa père nazo le papa na nga place na ayaki capitaine mbila na la mo na zo rappeler tene ba mbila pena la lati na kota pena bureau ne pena zupe mwana na char na ya na kota na bureau donc kasi ala mta kota na bureau yo kota na bureau na rande mundo ki na ko saka do no panza pena mwana pena na pe tene père na mbila na mwana ne pena bet na peto ba petit frère tan ya boye là dans on ndako ba frapper nga yo sali boye pour l'année mais après vient na moi za wana vediki diki sende na palanka wana esthétique palanka place quoi musique pena sur ma case mais yo to na masolo obete bile kasi no ke not diki sende diki wana ba ina groupe ko esala succès na Luanda esthétique palanka mais nga za neti petit na ye atinda nga petit frère kende kuna ozo makayabu osumbela makayabu lena osumbe makayabu ambibadi petit yo lia te fanda wana ya zolia là aussi ça zui kita ngas ko no kende kuna te pona lia ngas ko kende ka pona ka vende nga yemba pona nous na mona chanteur à bonté oui ouais mon no ni ngala ye aimba apporter lingala aimba ka kikongo aza mwana ya makala mayaka sko miki ayaka kuna poka pe ndeza nzela so lukanzela donc vieux na zo yemba chanteur alba wa yemba nezi donc dikis donc ngamoko elekela na suna fale mais jona bi matende maki sende bana tout donc ya Luanda ou Angola ba diki nde mutu adeso azuinga azobeta guitare abibo yo zo voix o et comment sikoyo na rap asimsanga guitare bukina rap et mon mutu boazata bina petit nanga oui banda yemba yo
au remplacer. Oh. Ozo remplacer bané. Na moment moko boye to sala ki po vous amulai bon na moment moko boye donc to sala ki nini ya Savimbi. Propagande Savimbi. Propagande nae parce que ezaki un peu là Savimbi faut ba vote 92 vote. So biso siko to soutenaka penza kota même fort. On non suga voa, non suga voa. To soutenir penda fort. Mbongo penda pe makasi ezalaki. Mais tant que via zuité ko mwana benda na ngaso na père na parler ba mbila pena ba na parler ba père singa non yo il faut bima ba tinga na masuwa ba bimisa ngai kabinda mwanda nazo na kini donc père na nga awa pe susu Tony Lovanga asenga vala bilamba ba nguta bina yo faut bima pour mes danger vous n'avez pas kini wazaki na ba fait 92, 93 na komisko yo Zongisiko Kin. Tant que on a Kin na ce qu'on a Kasavu et pas ma mère na failli na imara na parler comme comment na mo parti Weston à la cime na biso papa on a biso donc avec Yabango et Kangama na ba fatek ba Jomo Fataki Jomo Fataki ça ana Lyon. Ah, moi, c'est il y a Facebook. Ah, Jomo, auto comme il a lobby. Jomo Fataki, il a passé un mot. Ah, il est solo. Ou Gonzalo. Dans mon Kasavu. Ah, Linganga, non, il y a un magasin. Voilà, famille. Solo là bien. Voilà, famille. Jomo Fataki, il a passé un mot. Comme par hasard, comme on est en train de passer un mot. Il a une beauté. Bah, on est ce qu'on va me manger na. Mais yo zo imba danger. Na reso na la muki na tongo. Ba tondi parce que so la muki na imba kaka. Na oblever na kadiki. Na je sais na kadiki na mi vediki pour azala to imba na ye. Na zo imba na kaka. Na mola ka jumu boye ba mba yeba na te groupe mo boye et répéter na ngirengiri kaka pembeni na lo kolenge to kende kuna omona ndenga do basara re. Bon je me souviens bon ça va. Ils ont erni ote à partir de 20 donc 19 et 20 heures. Le jour où tu es wana bazala raté. Deuxième jour bon tu es wana bazala ki wana. Na groupe wana na kutaka achuda zaki na achuda pas Marie-Paul. Oyo do qui a BCBG de kinanga. Ye ayekola ko yemba na simaranga. To komana. To kena. So wana balananga. Wa BCBG. Bofil ouais c'est bon wana bana nga so tunya lino saba wana ba kulutu oyo batikila biso ibele na kave ya oyemba wana bana biso achula wana penda do basola nanga do soki do na la kini fa ya obuka vena oui okuchi achula zalaki wana na balls likando balls azaki pa ya keste oui c'est ça no balls na kuti pe na kamana ngai PPC route yeye azana Lyon wana okese ni siko wana siko yo groupe moi ngengiri donc Isra Musica ngengiri Isra Musica pesa ezalaki donc en plus et bandai kaka même année na wa braza oui so groupe wana ali oka facture oseka groupe wana ta una yango na sali siko test après 2 semaines on doit répéter na bango leader ya chant mutu mwa za wana susu basiste akoma soit journaliste na télé 50 Bob Biambongo comment journaliste maman la basiste yem ta formé ba animateur et belé au monde susu o lelo ba binisi bato ba océan ba kufi na quartier latin ba abinisi ba animateur et belé donc kama na Bob ya epé yango yo yepi aseteti yepa zaki donc mutasimbe makamto zaki toke wana siko préparation tous les mots boye ba staff london ba groupe tout donc ya ngiringiri faut ebetama jour ango siko etomba siko yo concert ebetama etombe siko na ndule batika ka biso 3 chants siko président mouvement ngana ye même micro siko ngana yembi denzembo ya minzembo moko na mouvement siko mouvement na public na beta na mouvement même na nous donc na mona public ya bato ya bana ngiri siko bango tout ba Kadhafi bana mbongo donc bateka basaye bateka essence bana mbongo noko orchestre moko te donc orchestre soka bolbika ke lobby studio ba on tu na mbongo bon ça va tout que studio tout ça est loko orchestre on a ekufaka ka ke tant kaka ndule sidi ba pona ki sko 3 chants faut betaka 3 chants
Doucouré bazala qui na staff London. Doucouré Marie-Paul. Ba Marie-Paul ba Doucouré ba Teyomba la bango tout na nino na London. To beti concert wana esili ezalaka na mama poto wana na elo mo ezalaki wana retrouvaille bar moko wana. Staff London faire pas beta. Faire avec to ngembo leki. Donc faire avec ngembo. Ngembo na staff London. Azali l'air wana to faire azala GBC. Na staff London après na staff London. Ma solo to faire azali. Ngembo azali te ngembo. Sikoyo to sai makambo wana ndule sili tozo bima kaka na coin boye Pepe Calais amona biso taper concert na batongo wana na Mercedes ni mwazai na ngwana afrena kutu ba petit bo utuwa to Pepe Calais toti ndule via frena penga ando pesa so concert petit bolinga musala eza bien bo koma na apesa so concert mbebele akene donc so na retour na biso to zonga ba membre ba bi leader yo ndeno yo so yemiga nzembo moko mutuka ayene kaka sika imbite nzembo ekufika na lobi na siko coïncidence c'est bon yo imbadeshana et point mais naki na voix papa naki na voix penda ngala déjà donc est-ce que rap ça matin na ina zo yemba mapango na bazo bima ne ba vie moko penda ya ayebisinga tant na zo yemba vena leli abimoni garçon oyo azo yemba danger mais le problème quand on ba ba boki pour ba période on peut toi do ba gamin. On était des gamins. On était des gamins. Pas même pour 20 ans. Pas même 20 ans, pas même. Donc, banamiqué. Et après, tant que le groupe a d'ailleurs, et Koufi, je me suis sous Korobar là, à Tininga Mai. Parce qu'il y a un mélange de Mai au Kaya Awa, cristalline. À Tindango Nangingiri, na Kosombele Mai. Na retour, na Bunamoni, soleil na Kamai Nangai, Mbivanga. Soleil wanga moko il va mourir no pese mbote wanga munda ngapi ya epe yangoyo ba epsinga noko yo obeta na move o ba siko place ba fanda ki wana et pas petite na biso moko boye lombo bijou lombo ba fanda ki siko et pas na bona libanda wana na direction mo na ebisute gambela ko direction elandi wana to sozo kende kota force de direction ka wana Christ wa te wasko kasafu sko na sandoa ba epsinga noko yo ndeli ko ni na no groupe na biso so groupe na bino mo boye bo répéter na peut groupe ngo po bango ba ya so yo rap batala rap te groupe ngo za la souté ezala souté sole utaya raté mais pire mususu wana aza oya na rap ba ya bango tu ba bengo donc ba ya na rap donc ba tali ba rap ba kena ngo peut groupe ngo za souté non noko biso pe mouvement za la Genève to répéter à côté donc il y a Kasavu yondo za Kasavu foya to betara na yo mais na mona appel liba yango dans l'écran nga mais jour ba memanga ngo un mardi mercredi comme ça na kiango pe boye mbule betara makasi jour na eba ngo ezalaka na sport na Birmanie et pas vie Kingston tout zalaka na ba soleil to répéter répé sivi lobi na tongo ba bibo répeza lobi suna butu to e rep to komikaka Thierry Womo mwana Koutino donc Ndunga na le pasteur Koutino mwana Thierry Womo na Pichumbi vanga nanga trois chanteurs ba masa to na ba dekinda ba soleil wanga ba mona nete buna sima Polystar coréen qui s'assina master coréen yenda les professeurs na biso pena ya ba doué makasi yeku soki ya rep faut foutre mbongo il faut bonner là donc c'est quoi wana tout autant na bana café wana sko o ngana yaki wasko café donc coréen na libaya sko yo café sko ya côté morote ya musika musende singa zaki sko sandoa pichwa zalaki na no na kota busu jano soleil Christ des rois nani Thierry Womo na busu melo to na neti ngana na ikarna bango na uta apenda makolo na yepenza na ya na Christ roi penza za mingi donc ba Christ roi sikoyo Kingston wana oyo donc apesa biso espace wana ala mwana mutambongo donc père na bango na ebite sikoyo na ba Kasavu bwana za sikoyo na dima pango jeune peka sikoyo jumso memanga na palais na bango na mbinza donc place pena ba parma fana na mi mais choyo
à vivre à moins. Donc, bourgeois, papa. De place, c'est biso ce toujours. Mais il va bien pour la bien. Si vous avez un mot, les gars, te biso kokoba bazalaki kodébrouiller na bango bien bato bayebi donc toyena na mwa bonne vie moko ya bien po bakoba toyebi mwa gâté pe ya bien mais siko bango bazali na komona ke mbongo ya l'état bapère mongo basala pena na l'état bazwa mbongo ya l'état biso siko bakoba badébrouiller bakoma ndenge sikoyo ndenge bato bazala il faut perso bakoma pena ba vie pe donc bien na ezalaki donc tofu na bien omona ke ozanga ali pate ozanga ani no ndunda te mais ce jour à montant toyé to répéter après lobby nango ba soleil bazate ba longwe Genève oyo nga na yeba ki ona yaki pona kota ezali susuté dans panzani bango ba ki osala Genève des Zulu ba soleil ba de kinda avec mobili base basiste na biso ba ki osala la Genève musique des Zulu. C'est quoi ça le point? Naïba pe donc histoire ngo ngana ina lelo na répéter lobi na tongo to rap ba massa ba singalino orchestre et panzani lobi oyeba ki danger ce ko yebisa biso est-ce que vous en a répertoire ngabi oui na répertoire na pesa ata 7 chansons na baramoko je te jure na komanda na pesa ata 7 chansons na baramoko ba l'amour parce que l'amour jamana ya uzaki hymne national ya Kasavu. Donc soki nazoya Kasavu. S'il te plaît. Wala mugochi na wamiguchu mikichi maimia gumeka o. Wala mugochi na wala wamiguchu mikichi maimia gumeka ngai alino. Lelo nako kanga kareme na ngai. Lelo nako senga na Jova Nzambe asalelanga na chéri. Planète Mosusu ya sika, le bon Dieu qui est au ciel, ezala na kombo, alino Loriana, Zambé, Jurango ya mawa, ngana yone aéroport anjilie, ngaiko nazanga mbonga pe poseli, kolo ya montukao, yona Loriana na mokongo, maya miso eko tangao, alino akeye, na mboka bankoko ye. Félicitations, mais on deuxième opposition, on a eu ma deuxième. Kasi alino stars, Genève, on se retrouve bandaki wana donc on est coufi nango on biso to yeba ki wana et ça les sous-soutés comme ce que je va te créer siko mais vous chantez comme tel mais tellement battu et ça quand la belle donc on est dans la belle qui nous la belle wana to continuer la belle wana à Genève la Genève oyo oyo ba soleil ba kindaki et ça sou yangote et ça sou yangote parce que biso ce que to tikali na marque il y a 3 micros oui botikali na ngai Pichu na chéri womo tu sais 3 chanteurs donc tu connais bien moi na passer coutume kasi wana chéri womo les président sikoyo Pichu vice président nga nani ya neti ya groupe siko fondateur na bino msato avec celui et très ka Genève mais sikoyo tellement kombo wana poto gardango chéri azaki sikoyo wana po atikali neti parce que yazaki na débit ya ni atikali siko mais biso siko tozana c'est ba cofondateur donc il y a Genève wana siko ba pe ba ki ba soleil ba ki na ba okula ba ki bango pesco ba ke na kombo na bango mais après biso siko tellement engombe za imakasi ba soleil ba songa ki lisusu donc bino ko ça sous succès les gars bon papa biso siko noko répertoire na yaki na ona Genève za imakasi trop mututu azo ya jomo azo imba danger na so beta ba portugais. Você minha mulher, você minha morada, porque tá me fazendo assim. Bazoia sikoyo. Baka jomo obeza portugais ba wana. Moi c'est quoi neni donc c'est 93 On a 93 nano. On a 93. Nous sommes en portugais. Rap plein. Encore côté là ba Genève ezaki par terre. Nazong si Genève. Bazoia sikoyo batala jomo ko boye. Na yaka pena boye yoso mona mbila ayaka pena mbila ayaka penza telemi azotala yo aussi si répétition atuni yo ofandaka wapi boye soda pena zwi mbongo na ye masa na ngai ale mayangi sali le sako mokonzi amza na mona ye baka na baka kona Genève mais ngambo ko sona mema ba Kadhafi na nga wana ya ngi sona ba yaka sko bele ba o soutenir nga so bana Genève sko baza ko kamba mais joyo ndene so bana Genève vango pe susu bayaka na ndaku e mo boye babeli na ota so okima
il faut to yaka to kinda hotel tant baso hotel ali nango bona ali nango aka rep beta na teni naka nanu rep na beta teni propre na yaka pe na 6 rep ndezaka o te na 6 rep na zone na parler je vais mandaki bongo après les basolé ba yeba kuchibino après basolé bazongi sur 3 micros siko bozondo sur ndeli siko 3 micros zaneti style oyo to binisaki air wana siko yo to sala kasha mouvement kasha mouvement ngana pichu na chéri to yeba na kindeni ya koyemba basolé tant bazongi engombe zongi sur makasi izongi ya maga basolé baye basebo baye bapashi baye bafredindala baye batonto makoso baye ba tonto lobazo baye bayolo baye papi de compa azalaki déjà na biso na début wana ya donc na début wana papi azalaki na coréen kota sima to suis ba tutu bayaki wana na sima ba Ousmane ba tutu baye wana ba Ramon Kota tu bazalaki wana animateur na biso premier animateur oyo azalaki wana animateur Ramon Kota na moko kombonezo bunganga azalaki na moi je me rappelle bien mais on dirait ce que Robert Ekokota on net bajaba Ekokota pour on appelle Robert azana na maman na nino à part wana Ramon azaki na marque net ya Zaiko dula abo anita dula okesi yo mon okesi na bino donc ngolo bana kasavu bona okesi zeka ya bino na okesi ya bino na période wana ba move ezaki belé mais ba orchestre pe nous ezaki ba orchestre les 3 tanga promise musica ya kasavu ezaki makasi oui et makasi promise oui IBG oui Chéri Homo Pepe Serouti nduku na Lyon mbote na bino et na butu Chéri Homo Bengos Pepe Serouti ba Picha ba motu wana bazaki wana donc mbote na bango pe place baza bango bazaki ba pe fort ba rival na biso siko na Kasavu ezaki IBG IBG mais ba massa on a pe IBG leader na bango ngana yes ko to utabi na ye na groupe wana yangi ah bon ko yebe pour na ye yebe à côté la kinga ketangu okese kufi yangi tangu Jonah aoba ke alino donc Jonathan me pire ngape kuba abike alino ye ayeka lelo ayeba deshangi orchestre et daye mais si koyo Chéri Homo na ba Chéri Homo Pepe Serouti bango tout ba soutenir nga tokena bango na ba parler so bango bazali na orchestre na bango na IBG ya Kasavu ezalaki déjà so bango ba kozo sa IBG bango pour na ba yo lukanga na ndako menga za jena jene quoi da wa ngaba récupérer yo o ko to kuna na so yo donc tokena bango oui menga za jena Geneva na Geneva pe et simbi ya danger place na yeko Geneva so ça apprentissage nanga musical na sala na Geneva. Merci beaucoup. Genève, on a besoin de combien de temps à Genève? Genève, tout parce que 93, si ba massa tout ba longwe, muta suka oyo, parce que na Genève ngambo. Si ko ba massa ni ba bimana ga Genève. Tanga génération na yo na poto, ou il faut le publier na poto. Je suis Soleil Wanga, siko. Soleil Wanga abimi na Genève. Oui. Eric Massoudi. Animateur à Kester, ba criminels surtout boyoka na longue histoire. À part là ba kiwanzenza na ba chakuli bondas ba critu à Genève. Antenne Genève. Akinga na mabwaki. Oui, azu na basta na mat. Na PCP mbote. Eric Massoudi. Cellulaire animateur na biso ye mtako remplacer Bill kombo ya cellulaire ngam na pesa mo. Toko ba kombo na merci beaucoup. Kasi sozo kende. Sikoyo cellulaire Bill Clinton abimi na Genève. Bill Clinton abimi na Genève, tonton Makoso Genève, Coréen Kinsantina Genève. Ah oui, c'est bateau. Bateau belle bazar msusu kutu na yoka kaka ba ya rebelle ba msusu na sima na biso les générations après c'est la succès donc ça c'est belé ouais. Plaisir à toi. Moi je souvent le quoi kio parce que la ça qui émission de qu'on a eu Jimmy Mondo na PC moté. Donc Jimmy Monda au-delà de l'émission Jimmy Mouna, Natala qui n'a séqué makasi. Séqué makasi. Séqué makasi. Mais combo na wali no star, andol baka tedi, masa mo wali no star, masa mo kola bien, masa mo wali no star betaka, ba musique ba world. Donc il est déjà il y a yebi que yo au betaka, au tambola na vie na biso
Diblo Dibala bobetaka nde bokenda ba Afrique de l'Ouest nde bokenda ba Caraïbes partout ebisinga azotanaka kombo no les sincérité na koluka yo luka ye bokosolo wana ye kobetelwa solo azotanga kaka kombo na yo na émission wana yango ndenge na tuna yo ojise yo zaki nani na la Genève ozaki nani yango kombo na wana otanga so likamuke tuna ka masa wana likamuke tuna misa ozaki siko nani oyo koma nani siko na Genève omoni biso sikoyo tuzali omoni Genève au biso siko to bandaki wana il y a 3 personnes il y a 3 personnes wana ngai Pichu Chéri ezali so zo na ndako susi na mozola to yiba biloko na bandako po Genève wana etambola petit nanga Ousmane Lobeya kombo ni fona tanga ngo tout le temps petit wana to nyoko la mère na ba première wana na la ba mère wana père na ba premier journaliste ya Congo koko na ba première journaliste ya République du Congo oyo akoma ke Congo azui nino indépendance ba Lobeya ba famille Lobeya famille moko ya ba kalaka ya mbongo ya danger parce que petit wana yi domaine na biso petit wana donc même Genève le siège de tous et pas na bango Letia Malembe mbote nongwa siège de tous et pas Lobeya oui to yiba bilo wa mère wana donc potos donc pour Genève à ça la kesi biso tout to yiba bilo na banda potos ça la Genève wana donc là t'as souci c'est comme voilà orchestre na biso eloko na biso to sala ngo po ezala to yiba ba mbos to ngana Ousmane na Chéri Womo biloko ba 10 000 donc ya pasteur continue ba tout dans ba pesa soit que ake monga fula ka yiba radio ba ko seme poto betsa ka jipa ko ça c'est comme le nom que sur la dimension biso za ki ke boule na biso ke to mona ke jamais to rozala donc ata ba travers et pas battre biso mo faut pas patron ata bino ke ba test na bo to zo linga ngote te c'est ko tout to mona Zaiko orchestre ya Kasavubu Zaiko ebima na Kasavubu ba père na biso pe ya Kasavubu na bango mutu ba créa Zaiko oui ba VDV Mwanda ba Marcelo Delo ba créateur à Zaiko Marcelin wana zalaki aza père ya masa na biso mbonga mutamakasi mutamakasi ya Kasavubu ba Marcelin Delo ba vina biso na Jolo wana na Shaba ve Marcelin ba créateur à Zaiko so biso pe to boule pena que biso pe Genève oyo donc on va tourner ba miki pour venir ngai combien de fois famille ezotinanga ba ezoya ba yo il faut yo tour ya yo faut que non habiter non en ordre oh boy peut pour la Genève oui combien de fois je te dis dans c'est la tête de mes enfants combien de fois maintenant que yo faut son sur Luanda pour makambo ezana faut au voyage habiter dans qualité siko wana tout ya non siko na Kasavubu ngi déjà oiba Kalujite Kaluji pire master le temps qui était na makambo tout mais bango bazala ki siko na promise la promise mais na Genève o liboso les pas o le capé et amour pe asali pe makambo na aleki na ye oui au contraire tu le pire pour toté pour ne pas qui na pire mais pour tangi était au moins ouais na tangi te ngaso no tanga Genève na IBG oui na tangi so groupe o ya Kaluji te Kaluji bazalaki na ba Kaluji bazalaki ba Kaluji ba Moshi ba Patibas ba Tosha Jolokis oui bango tu bazalaki na promesse musique maman na mouvement pe lisusu ba on doit ba comment nanga Delix je m'appelle voilà OK c'est promise on est bon ça fait longtemps mais promise et ça fait Mbebele oui ba cri abilolo Mama promise musique ils ont été là Simba Pekin promise ya ima alors donc quand je n'aime dans mes mains ils ont promise déjà oh ya pro banzembo ebele bima na wenge neti NG oyo na bate neti na wenge bima na kombo nini wenge au complet wenge complet nzembo mo promise bima na wenge ala pela mtaimbango ça va succès mais ya nzembo promise to yimbango bami botikanga na bolingo na biso ya mwana mwana moto akabolate bami kashama bami nanga yango monike Al Pacino pa yembarango na version est passé Al Pacino pe a c'est na promise oh oui ah moi vocal yana ezaya pas nzembo na
yango wana ozoyemba bami motika ngai promise la so promise ngenge na bozaki nini bazalaki na mutu autaki sikoyo Londres ayi na mbongo alobelu pepe apesi bango instrument à part wana bazalaki na mama na père à musique congolaise parce bazo répéter papa na balobelu pepe ve simba bo Delix la secondaire Delix azalaki Delix azalaki la science école wana la science ya bango Delix bazalaki ba donateur kana ba na donc ya nyesi donc te bandule mais sikoyo président ya promise ezalaki alobelu pepe apesa ngo instrument biso kutu instrument ya donc ya promise Dr Luango pire biso kutu ana Cameroun lu pepe ana Cameroun yé petit ya et ana ouais yé tazo absolu instrument maman na complémentaire mais au bout que na cette année la masolo boy donc aux icônes donc masolo bete chez belé ba masolo TV papa ba beta tala ni ozo biso ba lu pepe pour reconnaître bango tanto bande comme ça à Londres au wenga zo boa ka lu pepe moi na Londres soit aya na studio na kin oui na Kasavu bona studio na ba pepe kali ba sala ba son kuna et puis mais bona lelo obina no meleno et salama et pas lu pepe biloko belé pas lu pepe allez na studio na Kasavu père na bango ve Simba abetana vie Manu Dibango tant ba ke Cameroun aki obala nani ya nani Dibango Serre Dibango aya na ekini babota ba Emile so donc camarade na biso Emile Lupepe ana Cameroun siko ah bon plaisir à toi masolo belé parce qu'on fait Simba wana oui abetana ba grand calé mama na artiste munene adaya père na biso siko na cave wana. Voilà, merci beaucoup. D'ailleurs, Botanga, au lobby, vous savez trop, dans l'orchestre, il y a la Genève. Parce qu'il faut Botanga, beaucoup de gens ont belé. Et là, on a retourné aussi, au moins, on a un habitant, on a un habitant, on a un lait qui n'a pas cellulaire, on a un maman Bill. Tout le temps, on a un Bill, c'est qu'on reconnaît, c'est qu'il y a un orchestre de Bill. Mais, quand la Bill na TV, déjà comme il y a Clinton, on a un commentaire, le lingue. Mais, il y a un Bill à l'écran na TV, à l'objet que, comme Bill, il y a un Bill pesa. Yo, fan na Bill. Quand il y a Bill, autant d'émissions que Bill à l'écran na TV, à l'objet que comme Bill, il y a un pesa. Au monde, il y a un loba. Les avantages, le lendo, le lait sauté, le lait sonna, le lendo, les ndeko ya orgueil kara. Nga penza bakolisa na bongo te. Yo so benge Bill, nga mutu na découvert Didier. Nga na découvert Didier parce que et pas na biso, ba tante na biso, ils sont à Didier bandibo. Oui, ndongwe ou bandiamo. Oui, na kitsa bana. Nga mais non. Batante na biso batekaka ba bijoux na Gambela. Oui, batekaka ba bijoux na Gambela. Mwasi ya Kofi Alibaba atekaka pe bijoux na Gambela. Mayaka siko na lupango parce que parmi ba fournisseurs à bijoux tante na ngamo azali na kati wana donc koko na ya mwasi azalaki wana pe na kati azali neti ba fournisseur mami bolowa ba mama to Gambela ba ibaki. Mwasi ya Kofi Alibaba ayaka wana azora bijoux na mwasi ya Montana dans Madova azaro ya pena ndako so mwasi ali baba ye akutinga ba master toujours répéter netikaka repa moi pour na soif to kende re bamna azo nango bazwe mbabie babite moi na biso arandulisa mon abimi amona ba boucle d'oreille mi bale parce que obalokala moi na mukena na boucle na banango na 92 na Rwanda dans une Londres yo nango oui, na colina mo. Na colina on a Zulu. Na colina. Mais le problème qui est naïe, abengio oyo mo abenga ngate oso begine sika jona nga ponga moi likukumezala. Absinga oso begine sika jona nga Kofi Alibaba mais
John Nanga a longwe à ça ici orchestre nae Interpol. Donc préféré OK ndakakuna otaka epoa. Ouais, qu'on fait lui allongwe choc anti-choc. Allongwe anti-choc na poto. 3 personnes. Misha Bond soliste. Adape Nangola. Oui. Na Tokadero drummer. Asaso na Angleterre sur Europe Tokadero. Na Irlande je crois. Bango 3 balongwe bazongi basali Interpol. Na Interpol wana nakuta bagejo, nakuta bayondi, nakuta batebele na kati. Juma akendaki kuna na sala test na mutu ba Montana bayaki wana, na mona pe ba vie na nga Bendoson pe bazalaki wana. Na komi wana na fandi na sali test ba lelinga pe fort. Pamna yo o intégrer mouvement. Mais après répétition na bango ya suka na moni mwana moko alati na mbate na couper kaka na makolongulu na couper mwa mulai ya ba poche mi balé. Ba coupa à l'époque ba bengo ya Sedek. Mais ba coupango et comment obima nango pe ba taille pe comment ça nango alati yango na suka nango ko fiali bababi. Moi no ayaka répétition bon asala ne aventure na e. Asa so na ina masa nga mo boye Léon Tamay na mona pe kala ça fait ba 20 années passé na mona kala Léon Tamay na epsi mais moi no ana voix danger atna ali moi na ngabi a voix danger abi na yebi place afanda po Léon Tamay na moi imbango abi na oyela yo afanda na veni yolo na kimbango parce que repezaki na les destins na net na makala ndako mo boyaki na kwana ekufate il y a et donc d'abord donc et kufa boy et si la te bazo tongango et na kweka les destins na nga nazuki na parler bon et comme er mo boy et pas Kofi Ali Baba donc na kendaka ou répéter er mo la soir auquel on peut gêner va répéter nga pour na que pas vient on a prendre dans la banane mais otara bon nata joue sur la rep Léon Tamay wana masana biso ayena petio na Didier mwana mwa munke na lipapa na la gomme to bamba on nzela kutu oui na lipapa na la gomme zo bamba na nzela ayi so Didier wana yo sala ba jini Didier azalaki yo calculer âge na yo o calculer ngala ko zala na ba 19 ans Didier a ko zala même sous na ba 13 ans je crois bon ouais ba 13 ans ouais 19 ans. Oui, parce que on a histoire. Tu n'as pas battu. Mais histoire bon au kanga mo ça fait. Mais parce que papa. Oyebi na radio. De so bati voix na radio. Ato lalaki. Oba o voix na ngati. Ata mutu a imité yo. Baki na yo don na justice. Bati voix mo izolo baneti yo. Mola. Ata yo te mto buma imutu wana. Mola voix o ya nani. Mais voix où yanga mais angate mais ngwa lobaki yango mais voix on azo keza yanga donc au bossa no kambola nga sikoyo non papa les passés na place na route les passés na place na route jamais mais papa les passés na place na route tout tellement non ndeko oncle Alpha Karamba avec Tarapito et mbatabé tour mboma malo siki di bosi nzambe siko na lobi to sa batu côté l'artiste bazo le kana TV a défilé yé na yeboy po o etika libela ndeto le ka boto tika na souvenir partout ba hôtel la biso de Australie partout na ba Dubai ba hôtel la biso partout les États-Unis mutaleki na TV azo kosa makambo ya biki azo kosa na ye batu ba koya ko interpeller après non betelo momke ouais to ke ouais le jour sur la mouille na butu na fandi boye telega YouTube na koti na émission ya ndeko na yo adoyule na pese mbote na moni Bill hasta l'émission petit frère na Bill bon fona tala na koti na otala obi ke tango ba e comme na place ba tourner comme ba Bill ozwango wa ba bina mi pesa ngonga moko avec audace no na kata télé na suite émission là ti lelo na tala te je te jure na manda na ngoli lettre na lela oh nalela obini biso ba oyo
bana Kasavubu o tu ba biso ba commenter émission ba so na zoko ça voilà tozonga et logo ni mabiso likamoka ya ngani ke tozonga na biso ka wana siko après pas li baba après siko yo tamu aye na Léon Tama ya ye na ye oui nga on a betele sku kutu bana mai na liboso na bango na moni petit moko azobwa ka danger mais ba sila ba Kaluji ya lelo pena po Kaluji tawa bimi papa moko te Kaluji papa Kaluji abimi kaka na style ya style yango ezalaki nango déjà oui mutu ayaka nango vie dit tout à l'heure mais Kaluji aye nango na ndenge moko po sila koyemba bato ebele babaka Kaluji to aye nango te vie dit tout à l'heure nango munu mama benda ayoyoyo benda aye dit tout à l'heure mama nene mama nena munu na dit tout à l'heure aye nango mais Kaluji tango aye Abilo, parce que c'est chanteur. Maman la chanteur. Kaluji. Maman la chanteur. Tellement, à comme une animation, tant sous moi style, il y a chanteur et Kinda qui peut moi mon kepo, mais c'est ça une animation. Mais au départ, sur Kaluji manda, n'a la bien d'où les mots boya, babeta kana en plein air mots boye, et ça kana ngiringiri na Khartoum. Ba série ba Kalai Bwingi wana Kaluji ayembi nzemba wenge ya Kalai Bwingi wana ngabi oh azo ba danger quoi tout Kaluji mais tout Kaluji no beno mogwe Kaluji aza mwana ya ngiri ba parents ba ngiri oui mais ba parents na ye bazaki ba père moko na mère moko pour mère ya Kaluji il paraît azalaki professeur atangizaka ba professeur bolingate mwana bango wana asala musique yango Kaluji azalaki kokima ndako afanda siko na Kasavubu et pas kokoba na bango pour Kaluji on dirait azali papa mu Congo maman de mutu azali muluba comprendre oui et pas ba Kaluji na Christ Roi mutu na mwaza yona pe pembe na bango kombla yite Mercedes en face na bona zawo ya wana na zawo ya wana donc kave to yebanaki mais ko gizo tango ye nga na betrex ko baninga langa na epse bango ke moi nous aza danger babi yom tozolo na nenga yelaki façon ngo ba minimisai na suka ya rek bon to yokae nga na telemi na nga na suka na ba na kama na nga pichu po pichu azaki tozali peza ke tozali moi ponga na ye ay ko tema place nga na zalaki masala nga mwana kutuna na show po yeso yebita ko tindi ko babwa ki yo ay show makasi abenga mio oh cheso cheta nuka siko ba iba kasi mutasala ki oyo tu ya mutakosi animation na mama nzambe kasi wo mot non musique gospel ne beti wo mondunga luka sala recherche ah bon ouais ça la recherche oui oui ce soir on veut donc merci beaucoup crimo boye batu bazobina soki nzila zulu nzila zulu mama kasi chiri wo moye wana te wandunga ndo mema papa yo oye pa ndunga oye bide teti ye kolo ba teti kolo ye kolo ya nyoso papa ye même aux maître au bêta biso à jour wana mais je vais bêta siko ba yo siko ba yesko ba tala petit no siko ba bina ka te to yo ka petit na yo ndenga ye ba te petit frère boaka petit boaka makambo na papa petit ina voix a boa ki bato balinga ninga masa moi za yona Serge Lulenga mobali ya princesse Kiambuta mwana ya donc ya Joski ya mibale ya mwasi po ve Joski azaki na Kasavubu na bana misatu Made na princesse na Minata en tout cas papa na biso place azali oli boni pima na kimia ezala bien ici kezali donc nazana bino peda donc oui autant de temps bana donc c'est que famille wana bande kolanga maman ya bana na biso pe princesse donc bana kamano donc mon bali ne ya ndako princesse Lulenga
Serge Lolenga masa na biso yende mutu tango ayoki bila zo boaka abi ye mwana zo boaka on dirait Bill Clinton. Siko Bill Clinton comment ils ont nanu. Bill Clinton za kombo ya tutu kalu jibana kasamba benga Bill Clinton mamso benga Bill Gates. Donc comment Bill a de kombo ya kalu signo kalu. Sikoyo Serge Olenga lobby yangoka. Rapidement c'est rappelé Kabi Didier a obo lokola Clinton. Clinton c'est-à-dire Kaluji. Rapesili nango. Tozongi na biso tozoki na soma lebe makolo. Nga siku naza obligé na compagnie nga naza obligé na Léon Tamay na Richard de Londres na Clinton toki nzela moko parce que toza batu ya côté moko ouais bango fwa bima ngiri bakeki mbangu wana bila za na ngiri ta za na kimbangu place papa na mama na bango bazala ki bana ko futela siko juste bila mwana commune bila za mwana kimbangu bil mwana kimbangu na veni yolo asa ngiri ngiri pa ba koko na bango na veni kenge nga zo kende kuna papa kaso benga na lo mais bon ba révélation zo biba papa nga obenga na lo bati si ngai nazo kende na veni yolo nga na bibi na veni yolo na kimbangu oui vous comprenez si na bibi na veni yolo na kimbangu siko tango akoti Genève donc comme babi on les a été Didier comme na Didier au fond d'arabe na fanda kaboye ay mwana muke nga na komiso ngai sikoyo à côté de Genève mais ayaka pe rep tous les jours oui parce que mwana muke azomona kaka ayaka te sikoyo ba massa siko batenga pression mais yo petit na yo wana lobaki tala petit anga petit atiki batna wana kave lingani Genève azu mwana moko azobuaka danger bakrini papa ayika bakrini donc bilo mo boire kaka mais et boujaki Genève azu zeli ba création donc il m'a dit sikoyo ba massa ba pesinga charge ba binanga mais yo mutu ena ba toti na posa na comme obligé sikoyo 16h na bongami na ki oluka bili pa na bango tala zo que ne pas ba bili pour la bili les qui ne petit climat connaît français oh aboka la BCB jeune français petit na français avec ba 8 ans ba 11 ans français moi na ok soit moninga azobenga mama na bango mama mutu ya ozoya Didier awa kene na musique yeyo ouais qui va travailler maman le voilà ninga c'est la po na ndako mo bazo pekise abadi mama musique sika balingi ta sala musique akende classe siko na bitango bila otalo masolo zo bita azo reconnaître masolo zo bita solo papa papa non mais ton histoire oui non mais papa moni ba histoire to sana ndo susu attends 10 chapitres 10 chapitres oui on a masolo do kasa sikoyo Kilima petit na Francisco grand japonais beta forme petit dans la Paris yebo za swa moninga abifi au violino a mystique voilà qu'il m'appelle comme musique rien moi mon cœur na couper mon cœur petit mon torche na couper na blé porte na bango soki au continue à venir na bango au continue à venir na bango na prince o ya Mariano wana so au continue à venir yolo boye nous pont na moi zalaki na gauche te na droite oui non à 4 on a joie on a le quoi bille oui ce qu'on a adopté le comme on a vu petit fond dans za mwana moké surtout qui rep à Genève so rep esili na ine na ndako na bimisi damasa dame penza oui wana chebino dame na palais to rep esi tango damasa ici na ko tigre na pona pese ku wana dame penda abaye moi vitalo asisi na zongo c'est na palais oui na ko tika e pour mon peso pe moi et le président na kabeli no bisu ya kozwanga ngaso comme ya kozwanga lobi na herboye faut que les rep sikoyo ngape sikoyo na meke na moni petit amozwa sikoyo je wana sikoyo rep si kaka na zo petit na ine na ndaku na propagation dama so rep si o petit o dame pona sikoyo ngala kanga sikoyo bill sikoyo komba bill ya kindenge nini ndenge sikoyo Serge Lolenga alobaki ke yi azobwaka lokola bill donc bill wa Kaluji so tanga azobwaka pe wana tobenga Didi komba bill ole yakite mais tellement sikoyo tango sikoyo akomi koya tous les jours bilenga komo bimisa to mo biso mo ganga
tu azobeta siko photocopie ya tutu Kaluji biso moto mobwaganga bi pot to boganga bi Kaluji te parce que to revese oui to ganga bil public et kenango petit morobila ina Geneva est-ce nga pe alino je comme tout et bamba alino ça yo à l'aise ginani après tonton Makoso et dena botuté tonton oui bali c'est mso ina Geneva tonton Lobazo mutapesa Lobazo wananga aiga tonton ngabi oh tonton Lobazo tonton Makoso tonton multi système na kasaf ba obenge bon Geneva tu pesa kai azola nanga tonton bango sko père na bango ba kolo atabana ok vie Makoso comparateur oui comparateur père na biso si ba devenu Makoso ba mutudo ba pire oui comprends siko komba Bill alati komba la Bill komba Bill alati donc Bill tansko a komi sikoyo papa engombi ya danger engombi ya danger succès na Geneva papa repa Geneva oya kuta batu bazo repesili me batu bazo ya me repesili batu bazo papa ngaza na batu susu bazo balanga lino parce que Geneva o biso to salaka pagay ngana Bill to ya nango parce que ngata on yaki na kana pagay impact Bill pele ya Bill tango ye impact ya danger ah bon ngamna ya sikoyo na Bill sikoyo après wana poto kanga Bill bien oui poto kanga na maboko ikomi sikoyo ba difficulté ya vie ndenge yaka oui ba papa na Bill na mama na Bill difficulté o bango ba kutana na bango to yebite na vie et c'est que ba laisser parler papa ya Bill mama ya Bill azongi na ndako pa ba parents na ye na yolo na ngiringiri siko na veni kenge te na bombo kuchu po eza avenir bombo et que les bombo kenge maintenant on dit ça bombo ça entre Birmanie na Sayo na yebi pe lupango ngosoko za na on dit na Birmanie eza na ndenga Birmanie lupango na so na kiango et pas Bill koluka Bill kuna ezalaki na droite nanga porte moi rouge na éviter mémoire hein oui combien d'années na poto va 20 ans passé obi ta passé masolo oui non ba place oui non ba place non que le Bill je te jure en Nzambe mama Bill a moulaïbo avec mère na biso ali moulaïbo kitoko boy so na ke biso papa na Bill ne avec na ko avec luka Bill place azo fanda na ok no malembe avec ba nso bobo baleki na bino bien c'est quoi ça Bill après pour se prendre après sikoyo tango bango sikoyo ba parents ba longwe oui petit ebisinga vieux ngai problème eza awa ba parents ba longwe na ndako père na bango il paraît akenda ki matete on a père de bouddhiste akema matete mais père azako ya neti na nini na bango ezaki na kasavu bwana opala aka kana sur ma prière ne kuna mais sikoyo Bill ebisinga vieux nga na moni pesa okende zate bon nga pe na parler na zaki mwana na ko yebisa po Bill makambutu azalo lekela ngo pananga po nga na ye pe na toujours soit tel na ye pas vie na biso vie Montana zaki neti encadré na biso à Geneva vie koi aller na Jolu na Kazabu na vie Jolu vie koi Bill aza na place ya ofanda te pour parents na bango ba mais aller mwana muke vie Montana bité soki za bongo il faut mona ba parents biso bité et on soit parents boy biso to kanga mpeti to oh viens koi mako ko demande boko senga ba pa te mama parents ça te biso to soit petit yo oh viens koi biso pe pour ba vie ba na Geneva to ba viens koi azalaki wana ba vie kalapea secrétaire na biso azaki professeur na Kanda lelo za député secrétaire à Genève il m'a yélé bena vraiment son en plein air avec un bon banda bobeti danger nga moi banda lelo donc secrétaire na bino donc na kandabité tobité petit enfant n'a pas vu monter la vie ça va enfant n'a pas na biso Bill a mo fana na Jolu mais na Jolu vie monter déjà mukolo makamso to sala et moi zotinda petit en sous audio sombelanga no to sala nga bo Bill ezo simbate apesa ba rapport ba banda lelo ngaza na parler na ngona sima ya ko fanda pananga nga soda bito mo fana ndaku moko donc longo Bill super secrétaire et parce que na comme si ko pananga na ndaku kotu to na oncle moko wana adaya pe vie dibum
je sois la mouka ta facha abi yoza mwana muke oyena mwana batso za muke ozuzu en charge peto soit bima oncle mon soit mukula bima na bi azora makenga na iso so oncle azoro bazanga benga bi me yo telemeli oncle naza oncle était bon azali sikoko nanga pe kaka mais na obenge kaka oncle mais aza koko ba nanga na ndenge penado ya famille abi bi la koko soit bima bi bo so nani ote oza lupanga pe abi mais yazo le sam na chambre na ye na ndaku na ye kuna na sima yo be mandende ote so azuli kababi ayebisie oyi ba venir à motuté on a lobby so ko et le bon akanga ayebisa ebongo déjà que me voit kutu bil avant que tu na zoyer wana nde zara so repesili to damé na kena tike jour soso na presque ça vous tozo katisa na rappeler que tu le bon une a vivre na ba mo soutien tu vous katsa prince na sibil et ba jour soso repesili lobi na vie on fait na tika musique na tout n'est pas na ligne o TV famille na biso souffrance et l'équité là faut attendre la classe il faut aider famille na biso mais ngape on dirait on dit nzambe asa la rara nzambe obimelo boyete alobela à travers la moto là c'est bien mambo sala oyo ata Geneva te o rosala mamba danger so ngamona comment est-ce qu'on a souci à petit nanga na obela souci siko ya biga makasi na bité petit oyo tema tozola na etola mukana ba affection côté donc comme ko mon susu ngana c'est petit nanga lukara groupe mo boye okenda o moliza na mbongo siko bosuka ndeni na nokono wala no tema tema batuko yo batutu bagangelier atiki siko comme siko soki to uti rep mais ratela nga damas nanga na fâcheuse mère na bi damas ja muke to lira na Didier eza muke faut ça descendre bil poter les salles na bi nga te na ta santé to soit na mère ennemi na mère na mona mère jour na bi nga te na mona za na kanda mais banda le lokasi damas na yo na ovimbi selongo na début que vous avez des personnes oui donc mère soit monta ce damas na bil vimbi ça damas so to irep to damaka jour sous kutu to yeboye petit momi moboye amemeli ngai si vitalo oui si vitalo wa milangi wana to baye 4 na soir wana na bil to suba mapala so to baye na so après rep to na 4 vitalo na mkolo moko to na butu wana ka oiga so yembi papa na yemba te papa na yemba te to yembi to to baye 4 vitalo wana dede oui to dede si na si bil mi balé oyo tout en ensemble na tongo soki donc to lamuki to crema pa to mindengeza na tonga na mukabo bila za répéter na lamuki na na brosser na songa boy bila za na luki na banda za na tana sambe tu boy ba vitalo milenga pamba ka ameliango akena donc on a fâchement bien le petit no benga na na si mère so petit so ate mère so na ngate o benga ne pour la vitalo mère ameli comme vitalo ameli vitalo na ke mère so benga mo bita menga aso so mususu afuti mi balango abi ba vitalo te mena wa mère fa futa moko po te apeseka ka mi baleka ka pour la fâcher ka na bisa vitalo na ti bila ye wana jour ngo tu mère la mbaka madesu na ngolo na e ba jour na fandika bo bil pa koti tango ya telo pitolo akobo maoti na couper mon la fandika ma bo tsungu di bende skot ba te penza madesu na ngulu wana lesi mère na biso me olambi ngulu mais il y a l'air ngulu te bila te vie ozo manga bo donc bilo wona etika batile la c'est a déclaré vie daniaka maman so ba miro tu papa yoza ka boy poani na mona c'est bon ça va doit ça la pour la sekala kala yi atumbulo kapi même no ça what's up akaso apeba kwanga tweto dami utakiwa otaki ne pas kaluji funa répéter et pas kaluji wana betela ngabongo tu je na mwanzambe na mataba avion iso nazo beta so nazo kosa nzamba pinyenga na mataba avion na kenda ba festival on nazo kosa nzamba pinyenga na beta histoire vrai ayibise ka uti ba mo premier oui to fandi to leba ma désona so to laver to repa Geneva bi tant na mona ka lobaka abeta ka bisoté atanga bisoté bon ça fait mal ezaka
ngai kutu ngai na compagnie a comme place ça pour aider famille na ye pour aider biso te mais ngai ngaka na reconnaissance tango lobaka atanga ata biso na bien omoni yo nga to suis contact après Jimmy Mondalobi ata so atanga ki bango te atangi coréen te il faut atanga yo coréen est ce professeur na biso yende mutaso kité biso moi Jimmy Mondana yana batumi balé yake wa mbote no yake wa wana batu o tu baliaka mbongo ya bill tant biso tozo galérer na bill na Geneva bato ki angirengere ki mbango bayaka wana kolanda bill nazo mona ba na mona ka batumi balé masa moko maski masamba bo akaye na Jimmy Mbona n'est grand frère ya bill c'est quoi toi no tangi vovo tango bonga du dernier vovo masa na biso ma azalaki tellement makambo wana ah donc vovo zangi ngade masa na biso azalaki c'est quoi bila ça comme c'est que pour bila boka bill va wala boka vovo il paraît na yokaki ba banda kama makambo na bango na yolo na veni yolo wana na kimba ngana zalaka te il paraît na ko yoka na Geneva tonga kuna yoka mais bila kuna vovo bita ngoti wenge e uluka tina ndako nazala na mapete non to comme na wenge te na peut to comme pas joli noté to saka na la Geneva na après tango ameli ba kokana ti esali ke ba fo vitalo esali on ki nango après on va ipseni aki oluka te ce qu'on a Geneva wana na ndake na yo na suis bill na pese pa ya batu bill bandel lo so la mu na tongo jumo fataka za jumo fataka na pese ba jumo fataki na tongo so ala muki même ngana la ngai temba ba parler et kangama okende kuna suis petit déjeuner na e na l'accès ko masanga nono lomela yekuta ko zanga te ane na kin leki abozi lomela ya pesa nono lomela et koma kike pantalon bidala ta na montre na basket nono ta pesa kai mais bill place à répéter kawana lelo balabala place nono zala est-ce akenda na point bilata na émission est-ce que place nono akenda kawana ngana pesa bill nono lomela bila zonga pena moto montre liboso ala ta kitoko nono lomela apesa bill montre apesa bill basket apesa donc rentrer à bill ya classe tant biso to juillet ba mbongo to sansa na ba nono petit façon ma check on faisait ça mon frère wana bana na biso bana oyo biso baleki mais toujours on les bana que to linga te biso ba sort na biso bango bazala nango pour encadrer kitoko nazo encadrer bill kitoko na pesi ba nono lomela ba concert à Genève nga soki na luki bilamba na na rolata faut di souena nazo tu varez à mutu je te jure nazo varez à mutu na bete na concert varez wa kitoko pesi na bete na concert ah mutu wana ya concert boy ngate na temps bill mutala tsango oyo mtaka be emo na pemi wa ya gazanga mabe pour aller les kilo alino nga pesi na mapo yuza mutu na nga petu wana la tanga bi noko toso la sima je te jure mbala konde onga ba menaza pour bilamba onga na zui mais la zone pour bien la bien na pese ba nono lomela alinga bilma souci nono alinga bilma gas biscuit nyo mama mobwe na kasavu bwana na azaki mutawa donc ba suki bana tout donc ya Christe roi ba yebaki inyo avec kitoko boye alayi tineti moi poupée mo boye moi na popi inyo na soki toye et pas naé pour le basou ba kata suki na salon gratuit o rabil des chemises na somela ki yo zo ba chemise na pantalon ali aimé na kasavu ba Claudine Bola chéra liboso ya Didier les Claudine Bola na nouche donc il pas Claudine Bola ba na nouche tellement Didier a une six danger Didier plutôt il a six danger donc comment est-ce qu'on a cyclé collègue bisoni tout si on a tant si on le babilo comme ça on a bino baptiste boa bengra boa reconnaissante donc ça va raison tes ala bon oh mais bon te ya bon te omoni et le mo boyi na oloba po yo kotanga de bila tanga ko te yo lobelo ko ate muto mo ya ki we mais nga etumsa nga te parce que non omoni to uti to yebi place to uti to yebi place dotozo kende siko yo na bo solo na bilan Bill banda akoma Bill na mona ye 3 fois ou 4 fois
première fois on a Bill tant basali les marquis de tout coup na na ye mais les marquis on a ça beti da voilà na wani beaucoup de wana to moi na non bon ça nga na beaucoup de na mo papa ibonga surtout mona ne ngai na mama na sala ka na mona une fois ngam na luka numéro na bengi mutu ma pia dino petit na yo bi pe no be arrêter bon ça pia ni mona bengi to kuta na ye na cliché ayebi amope na makido cliché na été sur la quick bien makido la cliché la porte de cliché bien place de cliché je crois le makido moi ça va bien quick na ebisouté non non ça la place cliché ça makido je crois place cliché na benga bi wana azé pas moi si na ye ex na ye beti mulanga abna vie to kutana wana ngape na ex nanga Eliane Goma to ye wana ngana Eliane ibi makambo to kutai na so li siko so yin mais na kana mon petit frère abna vie ayambi nga makasi la ni bani ba vie ouais pe le marketing nga da travail na bino yo peut-être ne savez pas vie ndule ngabité za no calme buto so na biso pona pesi na ngope o te vie donc de toujours les marquis ba misère a to so ni ka bien de la akena epenga pe na kena nga to dame na biso pe to meni ko zayo omela aki na corsinel mo wana to sisi mwana abenda ina après les romona bill à part les marquis wana na romona bill na voyage mo akini na kendaka na place à répéter na Kasavubu. Donc yo comme dans Luka na kena coréen oui non la so que papa na salas na kenda na coréen na suis coréen to ke to mo coréen tabi ali no kete petona ko mate tinga bi te to ke na koti na car na suis coréen to yo to kende to ke to mon petit bill ça répéter na mukando pas vi maya ba pesa ya na skol to ke wa kutu tant to combien mo yemo zo le kilai o vino obenga o dimanche to le liboke ana banda batumba ngwebela pete tumona na tete tilo mo na liboke et liboke to mo te na kesu kini mo bo na bengi lisoso bid na sana kini amna vie lelo kolia te ngamona obimisa yo fo la banda on se rappelle bil azo benga pete na bon na siso yo do ba moi ni na zena wana n'est bon ça va to so vitolia to ke ndiko na ngwasuma tellement na beta ba uja danger na kota ngwasuma to apena rojenga no fena ngalo pour Rogengando, petit frère n'a rien de qu'on a appelé Papingando. Ah, papi, nouveau riche. Nous riche, Papingando, voilà va famille donc on a mon Fabrice Mouchete, Dada Mouchete, Chico Mouchete, Patrick Mouchete, voilà famille. Nouveau riche, Papingando n'a pas ces mots de ici vous allez, n'a pas ces familles Ngando. Rogengando a bien ça na hasta uzana kini yaka awa to da me suis batunanga to kiti pa ya et pas ya roi buto fato ko na pe bila zokota banda zo be nga na téléphone bouchon na attention bouchon ya zali na ngosu te ngata na continuer pas zokota so pas la son vieux ya mo papa ba tikino ba YouTube YouTube beti boy nga bi papa tikino dans son zela ki on ngo zela kana parler kuna si pe buto se yo nga pe na vivance na la bi mai na pe to kuta pa wana pe to kuta na te siko bon to makambo tu na roba so atela mwa ebia ko makambo tu zoloba siko nga kata eloko te nyoso webi papa moninga bato ba ebinga na amta vérité to nyindi ba vérité na amta vérité to comme na moment ba vérité nazongi lisusu bato mingi ya Geneva bazomona na timide bato ba ya Geneva ba ya rapina ba tel Geneva parce que nga nazali na mutu moko boye na lo baraté mais na amta désolé fort na me voyou no ko pena donc so ni olinga ki voyou mona ki voyou olinga ki noko parce que bil ma mto azwana amona pas vie na amona on n'est pas na bino biso la Genève na que docteur bagara biso na biso to sisi rep pour réunion o te composition to do bunda to bundu mais lobi na votre oza pe rep sil pe bien ba tu ko baso comme OK c'est koufi mais lobi ba mona biso tout ozawana toujours répéter c'est comme bil là qui n'a pas Jolino wana ozangi ça Jolino histoire Jolino zaini ah wala be sur histoire histoire quoi Genève tozo beta na Genève wana ni nako na Genève toza wana eza orchestre tozo linga ebima toza na mbongo te biso tozaki na biso penga tozaki ba Genève mais bila zaki Genève te
Il faut débrouiller par-ci par-là. Na ba no mo na début wana tant to yaki 3 chanteurs wana. To bana je to yeti ba to bandi idée na biso moko boy. To na souci do kona bima. Bill ye na souci wana azate. Eti wenze moko boy ba créer wenze na bango. Bazo benga ba to boya wenze na biso eza. Wenze na ateba bomia muto ya kaneka kwa teka azora jeton. Ateba boy wenze. Azana souci te mais ba kolo wenze. Bon, on a souci. Je l'ai dit, Wenze na biso. Mais Bill, nga sikoyo, na Bill, na omisikoyo, na mawa Bill. Nga mon MC Bill. Luka, groupe moko boye, okendara. Ok, petit sa bande na maman na vie. Et si na bande na okende pas vie moko boye, Jolino. Wanga na eto la rembe tout moko. Gabi, oh, on sali bien, dis-moi kamwe. Ah d'accord, on fera le thème. On sali bien. Abi fait mes bateaux, je ne vais pas y battre. Oui, on salait bien. On salait bien, il faut qu'il n'arrête. Donc, il faut qu'il n'arrête pas bongo. Parce que là, il nous a bien. Voilà, on a fait ce qu'on peut faire. On a fait l'argent dans ma raille. On a fait dans ma raille. Il y a à Genève. Il y a Bill aussi combien de mois, combien d'années chez Bill? Pas moi. On a Bill à Koya Genève. Donc, on a fait 95. 96. Na fait 96 ngana Bill sikoto ko sala nzembo ya Kabila na studio mo bona Kabila na nkutu a quantité Kabila le père on dit ouais ngana Bill donc il y a Bill ça mbula momba chez lui ba des ans besoin na Bill des ans pour faire chez lui non siko toz aya kala na tamwa mulai to fandi mais donc ça fait longtemps to fandi na epela to bon meliko to melia to siko boza isu so wa mbela Kabila na Bill Kabila le père nzembo na siko écrire siko nzonzi mo ngana Bill on a boit ça Bill première siko Bill studio na liboso boka ya vingam na boit ça donc émission na moto 4 to zonga to suka ouais bolimi sibo muke vis-à-vis temps to zonga to beta ndebo beta ki album on est comme oui on est comme boulot na yo nde to koma bona moni opena na titre wa oyo alino et ça droit de sol et ça album oyema ona ouais ils allaient album bien album abimisango droit de sol et la production Aline. Premier album et Salamaki en 2006 mais Bimaki en 2009 après 3 ans et pour le tant que Salami et Salamaki toujours Salamo mais il faut que ce soit moto azong sa makambo tout pas bimisa yao et ça a combien de titres na monia ezaki na 8 titres na 6 clips ah donc on a surtout un clip titre na 6 clips de Rigo Rigo tabimisa vino na Rigo makingo tabimisa dans la monia politaire na monia droit de sol et on a arrangé par Diblo Dibala l'album Mobimba ah mais vient la musique à Diblo Dibala Diblo m'a arrangé l'album Mobimba na studio na au moins tout le monde a déjà yakala déjà ça fait déjà une bonne année oyo ebimi na 2009 mais ezalaki arrangé fait donc dans 2006 vient na Diblo Dibala moto arrangé yango asala moto et pas na ekona donc grand prêtre donc si go projet na nini projet nazali sur la tournée na ba festival ah ouais donc avec ba Diblo partout à monde bas states partout là il y a bengani il faut une tournée il faut beta na décembre ba jamais États-Unis mais ba confirmer moto et bomi makambu donc tozali na ba 40 dates calé 40 dates calées États-Unis Colombie vient la Diblo même si il interview habité dit total là mino au monde aka ba toana donc crâne au il y a meminga fait Diblo Dibala na pese moté il y a meminga monde meminga ba Colombie il y a meminga ba Mexique meminga ba Australie siko Diblo Dibala biso batembele ba kasaza azal alokola congolais Brazzaville expliquer biso na momke azal congolais ya biso muluba Diblo Dibala mwana ngeri na bolafa Diblo Dibala ouais et on a vu ça il fait pas 30 minutes ça na bandi ko tourner ngana Diblo depuis 2005 na scène tour du monde oyo mutu wa liboso akosa na SACEM c'est Diblo on a quand ça SACEM naza nango ça Diblo ndem nazo carte ya SACEM avant tu ezalaki oyo ebebaki oyo bachazaki ba carte parce que oyo ezalaki na plicité pour oyo eza SACEM azio atino plus oza engagé même malade bakoki donc koyede yo
Ah bon? Monde eza ya na piste. C'est bon. Oyo eza na piste. Ba chanzanga na ça. Donc malade OK, ça c'est ma oui, bon tout parce que aux amants ça c'est ce que ça que au beta ba festival bilo tout, on ça va disque. So même aux en première ligne. De ça c'est ma za na po a des son bon aussi. Au ça la disque au pied en bon dans les membres. Donc ça c'est donc grâce à Diblo Dibala. Grâce à Diblo. Donc qui n'a naie parce que au beta na ba manager a mindele. Ba manager wana ko ba langue ba lo ba ka oyebite. Ça les besoin de. Bo beti bo si ici au Zambon on a sur la chèque, tam sur la fiche de paye et na virement. Non, donc virement la banque. Donc bah si la banque, tu les as déclaré, bah faisant la minene donc netinga na kenda ba Guadeloupe, ba Martinique, ba Oman, ba Mboka Bina Tambolo, ba Algérie, ba Tamaracet, ba Mboka tout. Hein? Nous sommes tous les loba. C'est mon gars dans le bande. Bon si ko karaoke tout le monde a vendu on sur yo karaoke va. Oui, bibi so tangu tozo yé ko la musique. Na Kasavu bwana. Tout ça ya Genève na. Tout ça na Kara. Kara di. Kara orchestre mo nesika neza awa neza bajonga. Kara ezala ki wana na Oka. Bana Kasavu ba ebyo. Noko moni Kasavu wana. Eza pépinière. Place musique congolaise e bandé. Na Kasavu. Pour bandi mabino oya otsa libaya na Kasavu. Biso déjà to otsa libaya wenga tse libaya wana. Zaïko Tsewana, Bozia Tsewana, Chorsara Tsewana, Genève Tsewana, Fifi Kiki. Plein à crater. Papa, tu bête à jouer, oye pena bakar répéter les mibana batombongo baye wana, tu bête à rappeler. So yo benganga ke de kara, ben oka na rosane. Oh, koto ça ode. Oh, tina okufa. Oh, ate. Ils ont dit mais papa, ngata una yaki, ngaza di. Teo boni o bandi ko so bazanga ba ko comprendre ninga mabe tout ça. Tena ndema bete. Oui, mais parce que ngana za na komaka nzembo. Yo komaka. Na komaka nzembo na bimsaka album. Ngai na komaka nzembo, mais so yo ozo bananga kekende oyembaka banzembo bato. Bato na mukoni bango pe oyanga siko donc ba oyemba. Ngai ça oyemba banzembo na biso to ba ça bon peu. So yo sko ozotina ko oyemba banzembo ba redi ba fere. Ba fere mukonde ba redi ba oyemba nzembo. Ngapi na fandi pe na omona pe redi a obeta nzembo na ngasi na fere ba nzembo. Papa, naza lino, nakufa lino. Je nakufa atanga ite oyo ngai place nga na kosala place oyo ekezala ekokeli tasu mwana nga moko awa bakaso implice parce que naza na bana oyo pe bazoyemba danger c'est grave na bana oyo pe ngape père nanga ayi nduli set beta nduli mais place asalaki oyo nga nasali ye asala ngo te akamwa akutu siko la Genève pour quoi la Genève va le niveau pour moi la Genève va non la vérité tu remets dans moment mo boye parce que comme j'ai entreprise tu as besoin qu'il y ait le webima tu remets dans des choix dans des groupes bon moi j'ai une caisse tout le baquet tout ça la disque les singa na pour que tout ça la disque orchestre pour bandi mabiso tout ça la disque beta na radio ba yo kaka biso bana même sous bataki bula ba quoi o ko zo quoi o te to ke so ba gwa bale bako bakene ba gwa bazalaki ba o pe to kendaki na bulu ke to ça ba disque ezalaki mais tango nga na moni bana mai ba doto so la mo bulu moko te nga na kesi koyo na ko sala nzembo moko ezo peta na ba radio na ba kini ba NBC na ba Raga Air wana quoi ça quand tu album là naza na 3 albums mais oza liboso na bisa des albums ezo ki retard parce que naza ki empoisonné oza ki patila empoisonné naza ki empoisonné patila empoisonné on a qui ça na ba te oyo e bandene ndazi mole kan nzoto komi faible na ki na hôpital bakanginga na leka ba moment moko papa ezaka dur yango et puis ça que ma solo retard à partir de 2000 il y a 2010 na faible na fanda pendant 2010 ti 2017 nous tous avez na mobulu et là docteur a fait il faut paiement pour soit repos ba décréter que on va passer ba kisi na zo ba kisi et bimaki yango siko après wana ba 2018 2019 tellement na zela ndako donc na koma ba tout na Paris bazalo bango ya sida
Non, il y a eu poison au Kondaki. Na Kondaki makasi. Wando ye ça. Wata santé na ngo data XL. Mais ba master ba mona mutu wana alata XL akom na S. Na ota S. Na bato ba lobaki bon. Bana raison pour congolais so mutu akondi sida. Naza prochaine émission dans ça. Barista na opeso ba resto na docteur nazo koma. Biloko tunda sala ba nini. Te mais tout tika bana posa, to tika bango tango to suki na bil to suki na no. Tango ke pas jolino. To suki lelo awa. Ouais, ça va toko. To ya continuer ninga kede so ki ne mais so mais ceux qui peut partir ceux qui peut nini. Mais to continuer ngo ceux qui vont monter ali opesi va monter. La prochaine émission to beta ne masole belé. Aza masole belé koloba parce que ça ne muta vérité. Ah muta vérité ma kamono sozo loba. Ayo loba pour la muta ma beta ayo loba oteo ceux qui non. Ba ça va témoin. Aza vrai ba chaque témoin le bio est. Témoin ayo loba ye ana za chez. Aza posé aza si. Ah na poto. Aza bien. Ezaka tanto les kana TV bo tika ko ça parce que biso do ça va pandisango. So na molika moyo ke na bien te na luka mutu mo ako fungola biso to eto bechango tant to beton suko. En tout cas plaisir à toi. Bon s'abonner massivement à Teddy Mola TV. Au plus ça mbote sou ya lito. Ba mbote na nga na vie na ngai Tony Lovanga père na nga. Jomo Fataki. Ah Jomo Fataki monte moko bien. Les Bob Gif Noir Bob bando pesa ki devoir mutu mwazo lekate Bob Gif Noir mutu nanga Gif Noir agina bilomba mutu nanga Bob bilamba me ya solo ah papa mutu ambongo aza na hotel étage na braza Gif Noir oh papa Gif Noir mais siko ba fatigue de ba fatigue papa Bob Gif Noir nalinga mona ba fatigue omoni mutu wana avant memona magasin assomi pe besoin ya 45 000 andi ça solution ngai papa aza mutu na ngai Bob Gif Noir na babora sika boyoka Bob nzembo ya mobimba wote na nzembo ne bimiye kutu azolela kwa bila star nzembo no kena mo boye ndenge Bob Gif Noir na pise bo de mais mutu alinga yoka sa tosta seke libulu les grands pays bambote batutu balinga lino star boze belé tanga ba kombo na boye wa Roma la tanga ba kombo s'il te plaît na iba kambo de zala wakambo Jimmy Mbonda aya na liste abi ya émission mona na taka mona manga tanga ba kombo papa boze belé wakambo papa bino tout bozlande émission oyo na pesi lo mbote parce que ba kombo leke belé to bino tout na pesi no mbote na ngol chapeau penza oyo aondimi émission yo andimi opa oboya boy opa ofinga afinga opa ocritiquer donc asa autant la ma finga obi congolais la bizarre ma finga eza bien ah te remarque ndé abi ma finga pourquoi ma finga bon ouais vous avez raison remarque eza bien parce que net nga pe na rolo ba pe bon laisse na ko sala parce que c'est normal l'émission ça date oui pour Genève va déjà ti combien d'années ma solo petit ti to créer 30 ans moi n'a pas beau type oui ba ne belé to beau type ba Genève ba bali ba beau type ba ibi histoire te ba ibi mota nga na yeba babi ndombe na yeba babi ndombe ne ba babi ndombe azena groupe ne mo boye oyi babi ndombe yi bassiste babi ndombe ay bassiste te to bobi beta base to beta du solo na to 5 sa babi ndombe na le reste stable to royo sur ma solo musu non betela yo ba maso tu na yeba ki wa bima oui c'est bon to bombi yango wana to 5 sa bango babi ndombe bil to kichina ba maso to yeba te on ba groupe en mutu e bosaninga to les angel groupe en na ngenge babi ba vana ngenge babi afana bandel mo boye ba fani pe na ngenge abali ndule ne pe na bien na ngenge babi ndombe ah c'est bon merci beaucoup to beta du solo na ye to zonga na ba pesa ba mbote facile batbase belé bino tu bambote bino tu alino o tu bino tu zo ba Victor Mapinga ba Gilles Moussala Darcel Moussala Jean-Pierre Monama batutu o tu bolinga alino star bino tu ba Fabrice Mbango ba Dada ba Sam bino tu
Bambote na bino. Merci beaucoup tokomi na suka ezaki Alain Alino Star. Aza un artiste so mo beti na YouTube na ba betani. Alain Alino Star. Donc so mo beti Alain Alino Star mo na ba musique na ye ba clip na ye na ba tourner na sala na ba Caraïbes na ba États-Unis na ba partout abeta partout. Là ba auto makambo wa Covid on ndemu sali ke ba vanda na Paris na biso. Vite fait na pesi mbote na Chichikuchi na Swed masa na Chichikuchi. Mbote na Taylor Samba na Lyon, mbote na Maître Maf et quelquefois mbote na Imana Maradona. Na pesi mbote na Mado Sikili Mwasi Nzambe, Butu Kenzo, mbote lisusu na vie na Blaise Mongo kama Lemba, Papa Jean Moussafiri ya Mobimba. Masamba Kinoué na voix spéciale du chef, Maître Gege, monte pela les États-Unis, Washington grand pays, Biga Sumbu, Bibi Shulka na Kouloumier, Gilda Sambenengeso, Alba Mongolou, mbote l'officier supérieur Make Balosa, Andiris. Mbote Skoyali, Batutu Bolinganga, mbote. Vous s'abonnez massivement à Teddy Mola TV. Où est-ce tricage te? Ceux qui remarquent Ali au commis, reproche Ali au commis. Au film n'a été. Mabé wala mabé. Mabé. Au sali, il faut continuer. Mais, moto pas au film, on a éducation. Azou pas parents. Ah, éducation, oui. Pour moto ça bien éduqué au film à la tête. Ah, oui. C'est pas gentil. Oui. Merci. On le montrer capital. Moto ça bien éduqué au film à la tête. En plus, si batu tout oyo bazo film à wana batu, et ça bano pena babota ninga lelo. Pour biso pena na éducation na biso, ndeti nga na pena du, na binde ni putu que ba finga batu te. Nga sala fina même nga yo benga ngati ali no de. Oza na so na yo mdo bina ngalino. Oza kana ndaku ne parce que na invitaka ba contact na problème na batu. Ba problème na batu pour moi moi. Ya au moins maman ils qui grave. Merci à toi dans pesi makambo lobby finalement ngali ya lozizi mpaka na yambaki ye wana PV lozizi ya mpaka alobi tedi ndenge totambola na famille to reflecta ba image ya ba famille na biso ndenge totambola boy so moni mtane poliko zonga kapa na bango nga bato ebele bazaoya bamoni nga bamoni bandeko na nga bamoni nga artiste parce que nga nakini déjà na omona nga tentire bukolo bazokama nga mais bakuti bandako na so bato bazosambela chebido bato bazosambela mais nga na masa na tunga dino mais yo bimana yo boa ba locataire nga bité pas na biso bato je pense ba mamaleki na nga lika mama na nga ayembaka banzembo chrétienne comment on est tante Chantal débatté sur à Comanine azala no Allemagne ayemba banzembo religieux famille na nga tu esambela makasi ba dia ke bana ba famille Chantal Allemagne comment John aye José Mbala comme Chantal Mbala mais mère na nga ayembaka nga mama na nga pe ameka musique abeta na beti mesimba te. Donc yoga sa musique ya famille mais père ayemba père bayemba na académie isoto na ba bipoli na ba marai na ba bengali donc grand chanteur grand chanteur na ba veste c'était là où père na yemba mais famille na yende mutu ba nga vilai ayebisa nga ah père na ona rêva yi ayala nga star mais alinga imbongo to alinga makamne ba ya ba ko vi marai ngai na yebe na rumba pa marai beta na père na wana père na marai mais tant to balinde ko beta epsinga benga nga père te benga nga marai ko benga pe vite donc vie ba ko tsana sur esprit que soza na mbongo ba sala ka promotion mutu alexana so musala c'est marai donc il doit benga album les obeta bana ngengi ba benga na boni vovo tango pa komeli yo marai vovo bango tu ba famille marai so vie oyo point na bien marai jamais na bien marai mais marai ngape na sala ya plus et pas ya vie ngande tant via zongi kini via ebit tant zongi kini te to bombiana to bombi merci to zonga to yo beta eza o moni kala sympa za papa mais ayebi vie artistique de robenge marai to beta o sala na wana vie na vera morunda to pese Linda Stone diga sumu na Suisse motel susu na mona Dieu le vanga Dieu le vanga bambote merci vraiment bana ngirigiri bana kasavu tout pesa bino tout côté la bana na bino yo parce que nangi yo sa côté kuna bango sko yo babenga ngasi ko kombo ni ko za kuna star mboka
Kuna wengo sa mboka. Star mboka. Mais kuna vous êtes bien ba kuna. Ti on a ngamoko. Kuna. Oh. Oh. Star mboka nga. Papa, omoni magambo. Mambo ila laika parce que tour de la santé c'est la priorité. Poto de poto sala masolo. Oui. Santé. Il a bien. Papa, omoni magambo. Mokile baluka. Ça va, merci beaucoup. Bon, restez branché dans Tédimo la TV. Voilà. Merci. Papi Lombard, c'est Pélas. C'est Pélissa Bango. Papi Lombard, c'est Pélas. C'est Pélissa Bango. À suivre. Viens Nangaï, Youssa Levan, combattant dans l'ombre. Mon oncle Alpha Karamba. Merci de votre soutien. Merci pour votre promotion. À suivre. Bye. Imbattable Chouamboma. Chouamboma. C'est qui? Surtout ya Tato Teddy. Serge Caché. Est-ce que commissaire Nabi Lokota? Maya la Prince. Kokende Chinite. Eva Tumban Anvers. Surtout ya Turquie Teddy. Kebako. Yo kendaka Turquie. Milokos. Michel, passe à la base, man. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Vandagon. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Vandagon. Teddy Mola.